Bonjour, bonjour, bonjour. Na abonné nyonso ya Nicole Nzimba officiel na batu nyonso bolingaka. Ya bino Nicole Nzimba officiel na bino yeyo quand to ba toujours capable d'abonnement pour continuer ko s'abonner toujours na chaîne nanga Nicole Nzimba officiel. Bon vous allez jamais déci na chaîne wana ya Nicole Nzimba officiel ba bloka bien zali to ko bon ça toujours kaka ko sala kaka pour abonner à Nicole Nzimba officiel pour continuer toujours ko sepela ba bloka bien zali toujours na zolo ba campagne d'abonnement bande ko pe bo s'abonner soko s'abonner déjà partager ba biloko et maka laikaka toujours na olo bango na olembate parce que na za vraiment na posta na bino ba abonner bo mata wana pesi mbote na mama Emilie Nzimba tous pepele ya mbetolo na pesi mbote na ngana Nancy Nzimba na pesi mbote na ngana Dina Chama mbote na Tamala Lez mwasi Nzambe na pesi mbote na ngana Francine Mafuta mbote na ngana Lidi Matadi na pesi mbote eskozali na pesi mbote na batu nyonso bozokali bakuya kolanda Nicole Nzimba la bino Nicole Nzimba yeyo toujours tosaka musala to lembato to sa musala ka toujours pour abonner na ngabo continue toujours ko sepela na pa loko to banda ko sela bino vite fait le loko sala moi analyse moko muke koloba na loba e komi lokola trop c'est trop e komi koleka donc e komi mutu moko bo soki alali ala muki na ye amoni que non tikana luka ba abonner na nga ou be tikana luka ba na luka visibilité na nga akoyaka na kumbo ya bata théâtre akoyaka ko finga so ko finga tel ta ko finga tel so ko finga tel ta ko finga tel to la muki toye ko mona garçon mo boye a sala émission na eka boye mbala mo bandi ko s'attaquer na Belleville mbala mo bandi ko attaquer na Belleville ndeko za boye ozaka poussière ozaka salité ozaka dona za ko na tinate na retenance émission na ko tshanga na kata chaîne nga parce que pisa nga kanda bande ko toyeba pe ko respecter batu toyeba pe ko pesa ka pe respect na batu nyonso bazo mériter respect soki moninga pointe no droite ko welisa ko pointe droite Belleville na mwana batu aloba te loko te afinga ni batu te aloba na batu loko moko te mais comment que yo kokola muka oye na chaîne o vanzi o fungu ba mo caméra na yo bandi ko finga to ki ko finga ngo juste na communauté o ezande tini. Donc mutu so ofungula caméra ni babandika ko finga mutu et pas kangi pe caméra na avant n'est pas calé fufa la lipongi. Bien bango bien yona osenga toujours na ba Belleville ngo ba ki ko banda ko kangisa bato nyonso bozwa ko salir ba réputation na bango na ba TV. Oyo fingi après yo fungoli caméra na bavi pardon na melaki na langwaki na zaki na kwiti yango na ko lobela bongo papa ezaki kwiti te mutu no sasaka likamna kwiti c'est que ezaki na conscience na ye déjà kana que non na ko sala boso na fungoli caméra na ngalobi na finga Belleville na oloba bo na ko zonga boye après oyo ko loba ezaki kwiti ndenge za ne sa mutu ka likambo ezaki na conscience ya mutu. So il kamene za na conscience noto sa ngote na kwiti. Et alors comme tana sa anesthésie, aloba ka likambo yazo abande ko penser na conscience na motema na ye. Tanga zo anesthésie bimi. Jamais na anesthésie de za boye, okoro lo balikambo boye oyo yebite ebimi ka bongo. Non, ebima ka likambo evani na motema mutu. Bande ko to meke un peu ko changer, To meke un peu vraiment ko changer parce que zo kende trop c'est trop. Trop c'est trop. Et yaki a Belleville na sila bayoka na kate, Belleville ki ngani bayoka na kate, sila ki ngani bayoka na kate, bolingi ka théâtre on na poto pourquoi? Parce que surtout mon artiste artiste na biso wana. Surtout mon artiste na biso parce que tout mon drapeau ya mboka Congo. Tout mon ba ini edo. Parce que tout mon drapeau mboka na bango Nigeria. Modèle biso to ku so comme ko kumbisa na ba congolais so comme ko kumbisa to ko kumbisa ba étranger so comme ko humilier to ko humilier communauté congolais bat na biso moko so to bito sa analyse mo yebi to banda ko kumbisa to ko banda ko kumbisa ini edo kitoko ini edo alataki bien ini edo zo saki boy mais so comme to humilier to ko humilier Belleville moi c'est moko salta ya ki poussière aebe ko lata te et tout ça là ye ko lu ko lata awa c'est pas bien. Et l'eau connaît kota congolais na mutupe na moté na makansi et puis vanda pendezo esika congolais bika ko humilier ndeko na ye ma yebi ko tombola ndeko na ye te
Donc garçon mo wala ni ka la moki na ye avandi na ye ka boye oyeno po fongoli caméra na yo o fingi muto e musu boye bantenga ba de na ko te la belfité mais na so bo moninga na diko ça mais ko ça analyse oyo parce que na moni batango ya maboki ba comme lokola ba cible mo boye après na sima bozo apika ko senga pa so boyoki futi ki alinga kangisa yo ndo zongi pardon bolimbisa bandeko bolimbisa ba mwa bolimbisa bozo blesser ba limbisa kabino bato bino bozo blesser bozo tenir compte que bana ba famille bana ba mama bana ba papa baza pe na bana ba pe na mibali na bango ba pe na ba basi na bango ba pe na ba famille oh faut pas garder ba réputation et donc on est sur le bien de côté mais so moment que yindi après comme yo bolimbisa. C'est quoi ça? Comme histoire, c'est quoi ça? Oui, bien, ma belle-fille, so bandi ko kangisa na obatu, batu na artiste na bana Congo. So bandi ko kangisa na batu ko mo ka sango ke. Entel sakana na muta koti kasho. Entel sakana na muta ke prison. Entel sakana na muta ke na ka samaka mango ko sila. E ko koma to ozana likambu ya mutu, ateza sérieux okoluko luka mutu wana bo solo ngona na privé. Privé za la souté. Privé za la souté. Nous sommes comme à médiatiser. Nous sommes médiatisés. Privé et dans la résulté. Pourquoi? Pourquoi? Tout le monde m'a dit, Pierrot, ah oui, et Zaki na privé, et y a l'internet. Les caméras là, et y a l'internet. Les caméras, ils ont un internet. Donc tout là, l'internet. Si on bat bien mon accueil au ministère de l'internet, c'est ça quand même battre théâtre. Bon, on va appeler malamu na bangoti. Il y a ici, 100 000 abonnés, tous eux, quand on va parler au bangoté. Et le bama même pas. Et nous devons mettre toujours au cas quelques batouka, le bangoka. Donc, nous tout le monde aussi la analyse de que non, coup de chapeau dans des connexions ici, péchant a vraiment tout cas, on désolé sa force, il y a musala ya batu. C'est ça l'artiste. Bah, œuvre faut jouer à Atika te azali parce que tout le monde a un pas calme. Mais azalaka actif tout le temps na musana mais ba œuvre qui bien makila ba leader na makila ba champion ezo ganga wana soza congolaise tant to lo ba to zo mona ka Congo tant ba otala na papa ja ba congolais pe komi boy ba page on to mona ka ba zo mona Congo. Bon, on était que ici, le mot boye, azara soki côté nini, azana soki moluba soki te ba mona Congo RDC. Te ba rappel ko lo malamu ba ndeko na biso. To kumbisa rappel ba ndeko na biso. Si la bisa le chaîne ezo kende bien, tout ça rappel ba analyse. Net nga trouve bien na chaîne na do ba analyse ka ba ndeko nga ba théâtre. Na ina analyse ndeko nga théâtre na tie ba photo na sa ba analyse na ye na zobeli makam na ye musala na ndenge zo tambola ba zo évoluer bien. Si la bise ont évolué très bien à quoi naïe. Belgique nous ont évolué très bien. Bande de connus sont ça battre votre autres à battre, ils ont évolué bien. Hein? Mais on a tout le batté. Mais tout ça c'est quand tu kaka mutu moko boye ou bien kingandi moko boye a sali ka moko boye oza ke bien te atoye to fongo ba caméra to bandi ko loba to bandi ko finga to bandi ko zonga to bandi ko sabu yo papa so ko mona ke ba kumbisa ka Belgique so ke ko kumbisa Belgique te vanda. Tika bandeko bakumbisa ke bakumbisa ye. Tika bandeko batombola ke batombola ye. Ngana mo loko estuyote po yo fongo la caméra no loba. Do masango melem kono melela ke onde bata théâtre melela ko onde belfi. Ou bien melela ko bata théâtre. Bino no so bokumbisa ka ye, moko kumbisa bokumbisa ke ngapene na boy, ma boko kipe ko koma lokola ye. Eza ta ya mutu. Ta ya mutu bakanga ngoti. Mutsuli tanaye ko kata le bio arrêter o ko arrêter en moté parce que za tanaye nzamba tika na tanaye ndenge ko ki ko zapena na moment tanaye pe ko za arrêter et ko ba peta ya mususu abeta tanaye ko bana ko au top batu be ba ko kumbisa ye o ko zapena batu ba na pe ko kumbisa parce que eza tanaye ezala ka bongo. Même na classe bo tanga bino nyonso mais ceux qui professeur a dit que on est le long na tie loko abidel na bino ni to contrôler bino nyonso loko na moment na ba PC bato ko za abidel bo za na droit bino nyonso bo respecter parce que so respecter loko a profiter dans la minute loko za bato ba sala ne ba na droit ko respecter mais le but que ba mona ken nzambe ba ko mona nzambe je pense pas que ba mona ken nzambe
parce que nzamba zaka yemoko to arrêter na bandeko to ba rapena ko lobana bo lamu ya bandeko na biso ba congolais to ba rapena ko kumbisa na bandeko na biso ba congolais to ke no mpanzi ya rebo oye bien rebo zola ezempe kala to mona biso yo kana biso sango rebo na zemi mais rebo zeki ya ko bombama zemi rebo zeki na yo ko bombama bon lelo soki rebo juger na e bon ya kobimisa zemi na ya médiatiser yango nde to mona te zemi na média et ça nango pe problème te ye moko sika yebi makamu na ye ayebe sika na yazali po ndeti na biso so botu na nti ngabo na ko lobake non po na nga na mona ki na ngo ezaki na tina te mais po na bango mo loko ba moni ke fo ezala bongo ba sala ngo bongo et déranger ce ko batu ndeti na nini tia sala ka yebi kaza congolais ayebi kaza congolaise mobile ne congolais ba yebi ke baza ba congolais ba bantu ba bosani te ayebi pe kolo na yeke non ekolo na nga pe na bitumba famille po bitumba famille ato komi ministre ato komi nani ato komi au célèbre au sommet bitumba famille ezaka nango kaka ezaka nango arrêté te ezaka arrêté te ato komi ndenge baza wana nga na yembaka danger na baza na bango kaka na bakomba na bango ayebi ke na kala bakomba na nga pe ya famille na pe na bitumba na ngai mais andimi ata zemi na ye na média et déranger neti biso bakongolais nani parce que neti botu ndeti nga no sala na ngango te parce que na yebi ke non osala te alandi na ye riana amoni neke riana eloko riana sali et déranger nango ye te bon nga pe na kosala na ngango déranger nango nga te asali na yango bandeko ya biso neti nini na kati po ni congolais toninga kaka toujours ko attaquer ce qui conseille to ko pesa conseil que non rebo yo ozana américain te oza congolais et loko yo sali et sali nango et sali beti c'est que yo moko yebi siko za bo bango mo ba yebi sika baza ba mi yebi ni ba sali ba mi yebi sika ni ba telemil ba mi yebi na bango parce que c'est pas facile muto ko saka bongo te ay ka zemi na ebo na boti ambote na no limité ayo na ko mamoka médiatiser on a média boom ayebi niveau ba combat ni itakozwa ayebi te niveau ni nekozalela soko moni mutasali bongo andimi asime se ka yebi makamu na ndenge ni naza ayebi poso oyebi to yeto monde ti riana ndenga zana teni na aza sirka kobota ami yebi ndenga zali yango seli kamuna ye rebo pe loko asime se ke yepa mi yebi ami yebi ni na sali na za wapi na telemela wapi si na sali loko na ngabo na kobota parce que ça facilite pamba kate bon matin mutu mo bola muika boy oye na zemi no ko chango na media kebo ke bota likemba po biso na kongo ba chanja na mona na libu kindoke congolais ya ngwana spécialiste na kindoke ba africain eza ngolo ko ya mundele te mundela sa makamna na ndenge mo bozo azo ko moderniser ngo dans ça va blonner na ndenge mo mais congolais kindoke africain kindoke ni za trop désordre trop désordre okolla lo lamki pena bo zempesa sute o itikali maya pamba na libu o ko makila o tozo mona loko ta to mona ka mo fétis mo bo blo mo bo mkemke donc eza capable donc so mo moni muto andimi ko sala ngo azana conscience na yebi Congo Afrique combien tambolaka culture na biso combien tambolaka communauté na nga combien tambolaka ta ndimi ko sala ngo ayebi makambo asali amona mkete Azamona mketa mi yebi très bien. Namo nange lo ke déranger batute. Namo ne lo ke déranger te. Po ebi makambe bele ba senterebo, orebo ba senteyo, e bazongi sibo ba salibo. Bato nyo so ba senterebo na ndi peti bino bobota na mabala. Alors vous avez fiel boso ti ba sente na Congo. Pere oner zaza mwana mkete ana conscience tia zawana tia ndiste zeme koti ayeba ike zeme koti ana conscience mais eloko moko kutezana aboyi na ekosala ki artiste tina suka parce que ba artiste belé oto yebi baleka inaperçu ka bongo
Au moins l'artiste a bini donc na moment on est moment bongi abota na ye aboti na etango a continuer carrière na ye na ndenge ko memela a continuer musa na ye sa boti bana na ye c'est tout moment na biso bilebel ye wana abota bana na ye le lwana mo bana na ye ba sa fierté na ye tanga bota bango biso ko tozala pete muso pete yeba te to yo aka mambila ben na bana bala moko bo so so chasse au bota ngote akumba maka na vie po omoni sentiment vie qui artiste ko so olandi ko mema yo pene memi yo pe o surtout qui pe bo menopause pour o boti pété Anita Moarabu wana bota mwana na e abota mwana e bazo raisonner attaquer na sa dabota tabayo ba to féliciter bango to ko lo bateke rebo ba sente minoko to zo le bela rebo ba sente biso mo pe ba senta Moutro so aboti ba peseri ata koka te ba sente. Moutro so aboti famille kuta te ba sente. Ko sente a rebonde sa spécial. Yana o spécial te. Ale pe mutali boso te. Bon. N'avez non ça analyse mouza non moulay te so ndengeni de nezek na analyse na o saka ya mo qui est pour nous éclaircir ka ba makambo on so na éclaircir bino parce que to comme mona ngo trop c'est trop place on a te 1000 pena ya mwana trop c'est trop na ba congolais ne zana neti ba théâtre d'autres comme le ba théâtre ba comme ko ba cible donc tout ça ka vandi ba monika ke ngape na bona ke beta ndika pona bima na kenya na bona calculer te no ke la Pierrot te no ke la Belgique te no ke la Piscine te no ke nente o e mama papa ke ba otika na bango yo ba sa elote so ba banjo kanga bino botika boko arrêter minoko na bino wana. Et comme on dit comme mutu atanzamba la kisi yo vision tena benga ena luka ena benga to kutato solo la na expliquer comment zamba la kisinga vision boye so po moni bandi okanga bino mais so ba otika bino kwa Pierrot ndeti nga na sala na lise Pierrot mena na ba bela ka Pierrot ndombasi simbisa na mona mobali wana parce que Pierrot za Mario za na droit ya ko garder réputation na yo kangisa ena po esi la pena na bakamango na ya bata théâtre bozo pena repo bo pe ma penano parce que l'équipe trop c'est trop famille mote ko ndima evanda ba yebi mwana ba mwana mobali ba yebi ndeko ba mwana mwasi ba mona kana batumo ba bima mona nini lesbienne asa mkutu boye asa ki boye zo si wasali boye pede asa boye zo c'est pas bien famille mon côté ata le ndeko na banga asala ngote mais quand même na famille pe ko ta doute bakuba nomona peka a Pierrot na se pas a Pierrot pese pas la rapide bien pedeko o moni mutu aka mutu azaka mutu likambe ko bimba bo atakutu ayebi ke no musu nazalaka na me e komaka nazalaka na me mutu ba ko za pasa makam na obete lote donc doute déjà côté et ça d'ailleurs ko baby sa réputation à mutu et ça déjà ko kitisa mutu c'est pas bien. Bande ko batiate biso na bino na ngana ba biso na biso mais bino na bolingana. Soki bino na bino bolingani ba biloko no se izalate. Parce que biloko ezo bota po bazomona ki bino na bolingo ezate. Bino na bolingo ezate. Ba guerre moko boye tina ba média bozo médiatiser ba guerre na bino yango so sala ke non mutu boye pa ya bibisi na elika mutu pa ya bibisi elika mo pa ba lo ba ko mi pe ko so courage ko lo ba ke c'est que batinze kana batatiata parce que bazo mona bolingo ezate bazo mo bolingo ezate bozo ka te mona tête ba bozo ka ba tête bazo ka ta ebele ya kokutana na biso batatiata ke na ba famille parce que na ba tournage ils ba mbias mo ya ndenge mususu au moins nous beti 3 jours 2 jours zo kutaka na bandeko no wana kaka bozo beta masolo bozo ba tanko solo bozo ba tanko beta ba masolo eza famille mo bango ne zokola mais musu na famille na yo bando mo bomona neke musu na décembre bon moi na kamsu mususu ti décembre ou bien après 3 mois 4 mois ils sont matanga moko boy fête moko boke kutana mais na théâtre il suffit ka ba bengo na filmer wana a
ata bengo na film to bengo na film mususu bokuta na suku na bandeko mususu donc bon mona ta ebele ya miesi donc fallait ko lingana mingi to lingana ka te muto akufi na sima na to moni bat ba fongoli minoko boleli bosomba uniforme congestion bandi mbala moko na papa otie congestion mais na vivant mutu wana muso vive ba biloko moko boye so ba bala muso ba ndo tuna muso na baninga kaka boya koloba ke non fallait pas bolela bolingo fo mata théâtre bolingo maso bolingo théâtre bino bo matisi bolingo bo mona biloko nyonso ezo bima ko sila mutu se mo otala te lika mona ngana ke lo batena ke lo bango te so na miko ke lo bango ba hotele melanga bango na bango batati ya ba hotele melanga makasi to boite to a famille te eska ba kutani mabezanga te parce que famille kutu ya mama tata mo mabeza laka mais jamais ba yaka na media et si que tu bakutani mabezanga kate mais faut ba on ke bata tete boza ba star tambo yena comme na media mutu tout akotala mutu to ko luka yoka et elle quoi te que famille des gens ta médiatiser comme yena on fa ba beti mais bato théâtre ba biki intel mutu tout akoluka yeba mutu to akoluka tala c'est pas bien. Ce n'est pas bien à ta mouki. Et ça qui t'a côté bande konangai. Et ça qui t'a côté ça bien té. Musu soyena lo banna senga belle famille à maman Lydia. Belle famille à maman Lydia, maman Bokilo à maman Lydia. Oza maman okokino koyana likamona médiatiser en qui dans importante. So maman Lydia ça qui ba analyse wana ya koloba ke non ba ndenga détail qui ke mobile et tout ça là eza décision na ye so on dit ko boya na ba mais maman Lydia oza star na biso oza chrétien ba propos no mususu o lobaki et ça il peut na bien être que chrétien de bobuso boboya na biso to yeba na biso te boboya na mais oza ki libuta liboso yo na media pour lobango maman Lydia pour ba te so comprendre que na biso boboya na mobile na zaki producteur na o mutalibosa producteur yo ezaki mobile na wana asape mutu mo zo mériter ba respect zo mériter pe moi valeur le lieu comme on définir biso que non yo zinga mibala banzoto mikie mibali foza mo mwindu mobile foza mo nini mobile foza la boye mobile foza katana yo ebeki mobile no za so mutu ba voyage belo ebaki po zo ki ope kuna ba kisangani na biso ba mboka na bino kuna ba Swahili kuna zo la ki ope na kisasa te azo ki côté kuna donc c'est que à voyager ki po zo yo côté kuna donc c'est que ça muta ko voyager faut asimo supporter papa bana na yo ne mutali boso bandi sima bokilo ba comme koya do bolibo sa ko a guerre mama Lydia état que chrétien oza musali na nzambe ba propos bokilo to yo ki ngo bien te ba photo na mutaka les ali azala ba mutaka na yo soko sakana zo continuer ko bimisa mutaka na yo mama Lydia tozo kende wapi na basali na nzambe ça la bien teta ke biso ba chrétien tozo se pena ba monde zo sa maté tozo se pena te ta ke biso ba chrétien zo sunga biso te boma mama Lydia boma motongo ko donc eza ko important te bo droit de réponse ça ma po bo kilo so zonga so esa ba so ki ndengeni en tout cas ce qui ozo okazo oyo ka vidéo na nga mama Lydia oza mosala nzambo to lingio mingi to yo ka banzembo na yo edifia biso pe to zo bata ko prier na banzembo na yo en tout cas ba propos na yo esa ki pe bien te ba propos ya mama Bokilo esali bien te zo les mitema na biso a au total la rabino take ba exemple à suivre na biso boza ba sali na nzambe biso to yebi c'est pas bien. C'est pas bien. Et ça, les plutôt côté à ta moukier. C'est bon. Bambo tenanga suko toujours na pesika bambo tenanga na komi nanga na suka na ka sanzuka mo minute moukier au sa mo analyse nanga moukier makambo yo na sali mo ba analyse oyo na ekoloba lelo na komi nanga na suka na pesi mbote na babone nanga nyonso. Vous s'abonner, vous continuez à s'abonner, vous continuez toujours à s'abonner à la chaîne. Vous n'avez jamais déçu. Na pesi mbote na babonner nyonso o bozo CPA na ngai. Toujours na baki omoni to ko partager même opinion te. Peut-être na likamonga na partager opinion mususu yo posa une opinion na mususu.
soko moni ki oza na posa okomela nga okomeli nga ata na commentaire nataka pe mon numéro na ngai okomeli ngai ekozala bien nazoba babone bo continuer ko s'abonner naza na ba genre ba émission on a lingana ba dostay la bino to kanga makana ba analyste ba émission ba genre eza ebele ya kosala pona bino babone na nga bozala toujours ya kosepela mais bon o s'abonner bo mata ndesi mwana ngo yopesa nga pe courage ya kosala ba émission on azo lingana ba ndako sala na ba ki tozala ba sorte ba émission ba komba ba émission pe natangela ki bino déjà mais bo s'abonner po to fungola ba émission wana nyoso ekota ebanda siko kosam sana ngo mbote na mama Emilie Nzemba toujours yo ozanga ate mama Bella de London na lobi to saka ndeto misana ka Bella de London na pesi mbote na baboni so bozwa ta kotala ngai mbote na Lidi Matadi mbote na Champagne Mbienga mbote na batoso bozwa libako kotala ngai lingi bino mingi Dina Chama et va tout lola na pesi mbote Nadine Kadogo Nadine Maoua na pesi mbote na Fifi miel d'appétit mais il faut consommer ba biloko nde Nadine a consomaka ba bisous na bino nyos bisous bye.